Etumba. Moura, okati live mpo ya nini? Moura, s'il te plaît, okati live pourquoi? Oh, rentre s'il te plaît, on a besoin de toi. Tola bosenga na yo. Oh. Eh, hey, Moura, okati live pourquoi? Nazolinga na comprendre mpo na koti live no na suka na bobika mpo ozobenga Mujaki, nobengi Mujaki, nobengi Mujaki na Mujaki na yambi te. Parce que okati live pourquoi? Zela. Oh, okati live pourquoi? Qu'est-ce qu'il y a? Il y a un souci ou il y a un problème? Il y a un problème? Tu as des soucis, tu as des préoccupations ou quoi? Nayebisaka yo, na repetaka mpe nalobaka, la seule, l'unique madame na YouTube ezalaka madame Shaki Poes. Mushakina akokomaka na ye youtubeuse te. Oh, mpona peso na elengi, lobi bozwa Mushakina en exclusivité awa na Vérité News Officielle. Mushakina lobi aoleka. Oyebi kobongisa planning te en fait, hein, mon frère. Pardon, nasala ok mpona oti olia na tondi. Donc nga so nalia na tondi, nasala ba ok mpona garçon monene. Nayebi boye. Bonjour, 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 non, bonjour, bonjour, bonjour. Boya ye makambo ezali, esalaka mwa bien sona bamakambo Mujakina, esalaka bien sona bamakambo ya Kari, esalaka bien mpona bike naka na ngambo ya vérité. Ngaka na ngambo ya vérité, ngaka mpona bike na ngambo ya vérité. Bato bakoloba nyonso bakoloba, mais mpona bike naza na ngambo ya vérité, nazalaka très à l'aise, très assuré. Eloko mama Esther Akas Angalasi abaka aza assuré parce que aza na ngambo ya vérité. Donc voilà, bonjour, bonsoir, tout dépend l'heure à laquelle vous allez nous capter sur Vérité News Officielle Télévision. À la présentation, ce bel moi, votre humble serviteur de Kariba Chia, l'homme de Boya et Marambo Ezali. Garçon par choc, 1m70. De Karabo et Bazui Wapi. Garçon de 1m70. Je vous dis un grand, grand, grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir. Un grand merci à tous nos fanatiques. Balingara de Kariba Chia, Balingara pas de Kariba Chia, Galiana d'amour, ba Anne Ntengwa, ba Igete Muntuku, ba Francis Ekofo, plus de 30 ans na poto. Na moni photo, il est français à Kinshasa, Francis Ekofo. Bon séjour à Kinshasa, hein. Voilà. Mesdames et messieurs, j'étais là, dans Solia, bino so na YouTube. Ata tolia toaka na YouTube. Ata tosala bon oh mama bolingo, tozalaka na YouTube. To contrôlera nyonso. Donc, et comment le quoi, moi, tire moi, boye, on peut jamais passer quelques secondes, quelques instants sans voir, sans regarder qu'est-ce qui se passe sur les réseaux sociaux, sans regarder qu'est-ce qui ne va pas sur YouTube. Subitement, j'ai tombé sur la vidéo de mon frère Moura. Moura, pusana, soit qui vanda. Natali kutu live no, nazwi ka partie ya suka wana, ekati bu na appel, ekati kaka na sikoyo nanga comprendre bakabelo ya Olga. Qu'est-ce qu'il y a à voir avec Mujakina? Bakabelo ya Olga, qu'est-ce qu'il y a à voir avec Mujakina? Pourquoi vous blaguez avec des gens? Oh, pourquoi encore bato nyonso bofinga, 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 barépondre bino boa mpe na posa Mujakina? Mujakina arépondre no ta na tante na mokolo te. Oh, nayesa bino, madame soki mpo aza na mokolo te, aza na temps te. Abino boluke aya na baconnerie ya YouTube, bahistoire sale, bahistoire bobard. Aya na temps te, okende arégler mama mapangu, arégler mama balocataire na ye. Elle n'a pas le temps, s'il vous plaît, elle n'a pas le temps. Aka na bêtise te, azala na clash te. Elle dit, jasimiki dekere nga naka madame abi, nga naka madame. Donc nga mpenza babêtise na buzoba ya YouTube wana bamonanga te, nazalaka te. Ngai madame pema na yo wana, eloko te ya kosamba, wape na compte à rendre na qui personne sur le réseau, sur le net. Oyo biso explication, ozalaki na contrat na Karine te, ozalaki na contrat na Mujakida? Po tocomprendre, po tocomprendre. Nous sommes perdus, sérieux, nous sommes vraiment perdus. On ne sait plus comment digérer la chose, on ne sait plus comment dire, comment analyser l'histoire. Histoire toyeba so analyse yango te, toanalyse base sur quelle base? Yo wana contrat na madame Jackie, il faut lasanga contrat yo na madame Jackie Poise, po ati sikoyo botya batitre, botya bani, botya baminiature. Noanga nayoka voix ya Mujakina mpo natiki oloba. Naolinga nayoka voix ya Mujakina, eyebi ya te. Naoluka nayoka voix ya Mujakina, eyeya te. Sikoyo naposa nayoka voix ya Mujakina ke Mujakina na indimi. Sikoyo nayoka voix ya Mujakina te. Pourquoi vous blaguez avec des gens? Oh, pourquoi vous blaguez avec les gens? Bato bavandi na basa moya ya Kisasa, bamalili ya Poto kuna, baoréfléchir, bakoraisonner, bato baoréfléchir libala. Karine nde obwaka robe ya Liza. Eh, papa efi abwaka kaka redingote. Henrietta kuna azaka moto ya la pipe ya sucette kaka noko. Henrietta azalaka la sucette kaka. Yaya, fo bwaka mpena matière ya Mushakina. Na ozela ngo neti nga mpena dekare bacharge ya sim na nga, nayoka mpenza qu'est-ce que madame a fait. Mpo sikoyo nabe na obenga madame mpe te, mpo na obenge mpe su te, mposo nazwi kanda, mposo nabengi osanga dekare tika. Donc na obenga madame te, donc madame mpe so abenga na oyambe te. Na ozela mpenza nayoka nga mo mpe nayoka mpenza matière encore moko obi oza na matière ya Mushakina. Obwaka, bwaka, bwaka mpenza oyo mpe esenga. So moto akufa te, ya sika eza te. So moto moko te na YouTube akufa, seke ya sika ya te, seke ya sika eza te, seke nyonso eza nango kala. Obolia monga Olga na kimia ti, bolia monga Olga momemi kutu Olga esimbi te. Bo bino basali, moto amemeli biso Olga na réseau, ye mo Karine, babebani, baboye, bawumeli te. Ebongo bino basali, bino bambolombolo nde bowumela. Mama babengi na suka, akata yoka mama na bi nazosepela na yo, nasepeli na bande bozosala kaka. Nakomi na suka, namoni basamisi bosala basa na bi. Bocomprendre te ke bwaka bamarche mpe ya Karine ndenge mabe te, sans polémique. Tosolola nano mpo makambo nyonso Karine asalaka, bato nyonso Karine abebana na bango, nde bino bozwaka bango, bwaka biloko bilei moto alie ya sanzi, après bino borécupérer. Ya na sens te, ya na sens te. Noko Kofax, so tie live, oselenga na makambo aloba na live no mpenza. Noko Kofax, tia live, obenganga na makambo ya koloba na mpenza. Namoni mpe Olga aza matière, namoni mpe Olga aza matière, aya malichère fo totya ye. Namoni yo mpenza oza Olga, yo oza matière, yo nde tokoclôturer no mpe amwa. Namoni mpe tovandelaka na nkombo na oh Olga asala. Totanga komoni Olga asala contrat na Karine, akorégler bacompte nde na Karine, atika kokotisa bato nyonso na kati ya badiscussion inutile na bango, parce que to bayebana na Karine, biso tozalaka te. To mpe bayokana, bazwa bacontrat na bango, so bakóma na konini, babengaka nini, bakóma na kosala na bapublicité, bakoma ya kozwaka bakabelo, ya komemaka bakabelo, kende mata mata, soki avion, soki mpe mata mutuka mpe neo tamta, kende landa Karine place azalaka kuna, mpe bosa bapublicité. Biso tozalaka te. Donc biso mpe tokoza mpe babénéficiaire ya buzoba na bino te. Ocomprendre? Soki wana makambo okorégler yo na Karine, nga na naposala kama matière ya Mujakina. Oh, Mura, fo zonga live. Mura, faut zonga live. Il faut savoir qu'est-ce que Mujakina a à voir dans cette histoire. Parce que kutu ye moko kutu Karine maya moto tumba bokoke te. Ebo Mushaki nde bokoke. Po madame abunda bino kana na ki madame. Moi madame, abunda bino kana ki madame. Ana tante ki ayeba explication. Eh ya comment YouTube en plus on répond na YouTube. Mpona répondre mutu na YouTube, fo mutu abwaka château lokwa Mujakina. Mpona moi mutu abwaka château ta na YouTube, na abwaki château te. Mpo madame ya répondre qui que ce soit, a répondre youtubeur to youtubeuse, mpona ba youtubeuse ana monene ana mpe ayepa lo mama Mushakina. Mpo madame aya mpenza répondre mutu, il faut totala bacritère obike oui aleka, mais so oleka te, esimba te, ebonga te, ezwa te, ebonga te, ebonga te, ekobonga te, ekobonga te. Mpona ebonga mpe fo tomonake oui ebongi, oui ebongi. E bonga oko bomesala komankaka, bomanke bato, bomesala da komanke, bomanka de ekoki ti bomankane, bomankane na bino mpona yo mpe so mpe soi disant mpe Olga mosa libala, oko na niveau okomi oyaki vendeuse na réseau, oyaki madame, okomi kolasa bandako. Nga ndako na nga ya biso tokufa, biso tokufa, mbetu, kiti, tu etikala. Batya biso kaka mwana mwasi, batiaki kaka na robe, mwa mobali mpe kaka na veste. Yaya, moto akenda na super na libulu azala te, moto akenda na te etikalaka. Bato mosusu bawelanga e bakundi olelo, bato bavandi, bapanzi biloko, bakaboli, esili, esili, okei ya bupia. Yo ero beta maso, yo ero beta so maso ya kiti ero. Youtubeuse so apresentaka kiti, apresentaka mbetu, aza ekendaka bongo. Aza youtubeuse, ana barando aye na bayoutubeuses, balakisa na babiens matériel. Mais ye en tant que madame wana, rando na bato batekaka bakabelo. Yaka présentele biso baforme ya bakabelo, présentele biso forme, soki mpe lace frontal, soki mpe 360, soki mpe closy, soki mpe franche. Yela biso bila modèle wana. Yo losoma bakiti te, kiti ya cope no te, kiti ya cope no te. Obunga cope no ndeni? Yo moto akiti te, yo oza mutu oyo apresentele biso kabelo. Yo so kabelo ebimi fana oyo so kabelo. Yo oh yaya, yo oza mutu yo fozala bio na matière ya nini, ya kabelo. Yo koyela biso badistraction ta, tu dois nous expliquer. Pesa biso badétail, pesa biso badétail. Badétail eza ndeni? Kabelo ebimi sika, tomona mutuna te. Moka fozonga te, moka fozonga live, s'il te plaît, mpo nalalaki, nalamuki te, nalalaki, nabade olia. Biso bato minene so tolia, esengaka mwa repos. Sikoyo oyo kosala biso explication ke soki mpe wana matière ya mujakina te, fo bwaka mujakina te, fo bwaka yango mpenza. Yo fo bwaka matière ya mujakina to bake mujakina ane boye, comme ça toyebake qui est qui. Na français ngo kokima à la place boye na biso badébat la con wana, s'il vous plaît. Toke epai, tozonga mpe epai. Yo Olga na Karine bozalaki na contrat ya ye youtubeuse aosala publicité. Yo komoni nani? Yo Olga oye na biloko na yo, balobela yo. Mais ekobanda boni boni, ekobanda boni boni bolongwe na niveau ya koteka biloko? Elo esala mpe bino bongo, boyeba korespecter baniveau te. Yo na moto boyebana na niveau kaka ke moto mosusu bosukisaki na salon. Yo okoti na chambre, okoti na baaffaire na yo, okoti, okoti, okotisi, okotisi, tandis que oyebi ke mutu wana, balobaka ke mutu wana azalaka mutu azalaka dangereux ou dangereuse. Ntango okotisi na kati ya baproblème na yo, automatiquement faut s'attendre d'un retombé. Parce que ntango s'attendre na retombé, sois calme. Awa oza na kati ya yo, na kati ya shosho, yo na shosho, yo koganye moto ya shosho. Awa baganya moto ya YouTube te. Biso nde toza na YouTube awa, moto akoganye biso te, ata toza na tort. Ok, nazongi. Ozo comprendre ti tovandi na réseaux sociaux. Yo soki osuki na mutu na salon, mutu okoyeba makambo na yo te. Se eloko ebomi Olga na Karine eza ke yo Olga okendaki na bacontrat, okomi basukoli so basani, okomi balambela, olambela Evi, okomi olambela Henrietta, okomi parce que tout en sachant que Karine mpe maîtresse nyonso kosala, kozalaka toujours na avance na yo. Mais ndani mabe te na place oya, yo oza na carrière à protéger. Ozo comprendre? Karine aza na carrière à protéger te. Eloba ta ye moko, ye sa etala vine na singa na YouTube wana. Elo moto oloba nini ya sika oyo ekoscandaliser ye? Par contre yo belle famille no eyebi na kati, eyebi yo na shosho te, eyebi yo na buzoba te. Siko ntongo belle famille no ekoyoka ke yo okoma youtubeuse, okoma korépondre bayoutubeuse, est ce que okokoka komema nkolo mour alobaka? Okokoka ngo? Po nde okomi ka fille ya wester, heure nyonso ka 400, heure nyonso 300, heure nyonso 200, bato balobela lobela. Siko Karine siko ntina ne envoi te, bato bacomprendre ka a matière ezali. Toyeka, totie photo, totie miniature, totie kuna bu biso babwaki biso mwa quelque chose. Sikoyo yo sikoyo okoperdre biloko mibale: operdre nanu crédibilité, operdre nanu libala no mpe ekokoma wana, ekoma koningana, mpo babelle famille na yo bacomprendre ke oza fille mwa ya sentiment. Mpo na YouTube nde toza, tokozwa elongo, tokole yo, etikali mpe bongo. Faut faire très attention. Oza na baproduit na maboko, oza na baproduit na maboko, il faut faire très attention, il faut beaucoup se réserver, il faut beaucoup, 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 parce que si ozo se réserver te, okotombe na retombe mona yo mo okoka te. Otia mito mama mia e mia mort. Si je savais que na place okóma na village ya si je savais te, oza na intérêt kokende kopekisa mour atika bilobaloba azoloba na nakóma mujakina. Ok madame, po yo atake mujakina, biso tona bapreuve, toyaka totake kaka yo. Sikotande tata sikoyo ya soki lie ya infidélité no ekomama libanda, makambo ekomi ebele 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 ebele. Mais il faut oyebisa Mura nde kaka alobi, faut zonga na plateau, expliquer matière nini ozongo, faut bwaka matière te. Faut avant tolala ko, il faut tomona Mura asala deuxième live, po live ekokata bongo te. Pour votre information, madame aka na château, hein? Oboyi ke boboyi bokosa te. Appel wana obengi na Mura, ya na expliquer, na expliquer na de nakopia programme amu Jakina, napia programme na mito so aza babani na minute oyo. Mushaki aza na mboka yango ya poto. Ezalaka mboka nini? Kota Orléans te, mboka yango ya poto kuna ya Babelgique, mboka yango ya nanga. Nabenga madame nabi te, so nabenga madame esima te, nga funa zero matière oyo. So oyebisa biso matière kokia, ok, c'est bon. So tomoni mpenza matière eye, tobi oh, madame nde boye. Mais so bongo te, c'est que ça sert à rien de venir nous embrouiller nos têtes, de venir nous po tovandi kaka, tolonga kaka na moto yango mpo obengi alobi tolo malonga te. Allo, allo, pesaka Mushakina yo. Mushakina aza kwa reine Angleterre, baleka bon, faut oleka no na bureau, faut bato checker, il faut na biso tochecker, faut totuna no na consultation, toloba ke oui, il faut toconsulte boye, il faut toloba boye, il faut po tokoleka, okoleka bongo te, parce que retombe ekozonga, parce que mpasi oretombe ezongi, toya toyebi te ekoma emataki gauche, ekitaki droite, ezongaki sud, ekendaki ouest. Il faut faire très attention, il faut faire très attention. Toza na besoin tomona matière avant tolala te. To na besoin tomona matière. En plus, boyebisa biso eloko nini, makambo ya kabelo na bino kuna. Botage Musheke mpona Musheke na mama bakabelo, akipana mama bakabelo te. Avant yakasa baconstruction na ye te, atonga mama pango na baipene kuna, aki onyoka mama bakabelo. Oyo Musheke na bafutilité e ana tanta yo. Musheke na bafutilité, aki na futilité, apa ana futilité te, aza na temps futilité te. Banda lelo ti Yesu mokolo ozonga, aza na temps futilité te. Elle, son problème est que aza na avenir mo meilleur, as'occupe na bana na ye, as'occupe na foyer na ye, as'occupe na ye moko, as'occupe na balocataire, as'occupe na bandeko na ye, as'occupe na banoko, as'occupe parce que ti avandaka yaka s'occupe na badébat na bino à la con. Qu'est-ce qu'elle va gagner en retour? Elle va gagner quoi en retour? 100 $, 250 ou quoi, 20 €, 200 €? Elle n'a pas le temps. So moto aza ko boss lady, ana boss lady na ndenge bakisasaka boss, madame Jackie Poas Mushaki na la seule, l'unique. Yaya te, il faut boyebisa biso matière yango, il faut boyebisa biso mpenza matière yango, eh? Qu'est-ce qu'il faut, qu'est-ce qu'il y a? Lisolo yango eza nani? Mpo tokoya mpe bongo te, mpo eleka mpe bongo te, ekoleka bongo te, mpo so beleka bongo ebonga te, esimba te, ezwa te, n'est-ce pas? Voilà, ebonga te, ekobonga te, kosimba te, parce que mpo na esimba, il faut to biso mo totala baparamètre, totali paramètre oyo, totali paramètre oyo boke tala. Omoni ya shosho, pour votre information, bokozelaka longtemps, madame oya te. Na shosho bokozela longtemps, bokozela ata bane na bane nsima, mbula nsima, mokolo madame Jackie Poasa oya te, mpo aza na temps te. Elle, son problème, c'est que aluka nanu abongisa avenir ya bana, aluka abongisa avenir na ye moko, aluka abongisa nanu famille, foyer na ye, bandeko ne, mapangu naza kotonga na Kisasa. So na place ake avanda, aluka no ba ditol, soki mpe barre de fer, bien vandeka comme Mushaki na yaka. Mushaki na aloba nyonso mamu na bino. Qu'est-ce que Mushaki n'a à voir dans vos bêtises? Dis-moi, qu'est-ce que Mushaki n'a à voir? Qu'est-ce que Mushaki n'a à voir? Bocréer ka badébat, bocréer badébat, bocréer badébat, débat, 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 débat te. Boya na bapreuve, botika, bondima ke bomwaki, bobonga, boza kaka ba misala mpenza ya Karine. Bomoni kaka foto kaka ya mwana bapakare na bwaki na page, boza agitation. Oyo nyonso eza baretombées. Tobe tolongola nkombo ya Olga na actualité. Alobaki yango ti mo monoko nanga nganga, nabaki nkombo ya Henriette, nkombo ya Olga ekolongwa, nkombo ya Henrietta ekovanda. Bomoni kaka foto na epesiki pelekesi, ekomujaki na yaka oyo tobenga Evi oyo, oh, papa Evi na mosala na job eko, papa Evi na mosala na job, obule ndeni babalala nde balakisa mwasi lope te, aoraisonne bamo déjà, aoraisonne ndenge ekozala, aoraisonne voile, aoraisonne makambo ebele ebele. Oyo biso ero distraction. On n'a pas le temps, on n'a pas le temps. E yaya, taya te na mokolo te, toza na temps te. Temps wana, temps leta toyaka torépondaka bino. On a le temps plutôt, On a le temps plutôt ya kopréparer avenir, ya kopréparer mariage, ya koloba le mariage, c'est pour bientôt. Oh, moko ayaka, moko yo fo ya na kiti ovanda, moko oza général, oza mokonzi, oza moleader, yo kokata live bongo tomi sans esprit. Moko akokata live bongo te. Yaya, okata live bongo ndeni? Jamais okokata live bongo. Eya yo par rapport bapete yo pete yo makambo yo likambo yo likolo. Jamais. Yo fo zonga na live, yo fo zonga na live, oexpliquer biso matière nini ya madame oza nango. Yesanga ata na litoi, nga so esinga eza esolo po pianga ata somo, tindelanga yango na WhatsApp. Moka po pianga somo, likambo yango tindelanga na WhatsApp, bouleverse nga na makila nzoto, panzanga nerf namona mpaso opanzi nga nerf te, seke moto eloko makasi ya te emate kite bonge ebeba toja. Yo comprendre, emate kite bonge ebeba toja, moto akima te. Biso kata réseau, biso kata YouTube, tokobaluka, tokobaluka, tomati, totelemi, tovandi, tobaluki, tobaluki, tobaluki na potopoto, tomati na potopoto, tosukoli, tobaluki na potopoto, tolamuki, tosuko, tobanda kobaluka, kosukola, kobaluka, kosukola, tokobaluka awa, tosukoli, tobaluki, tosukoli, tozosukola, tozobaluka, tozolamuka, tobaluki na mabele kwa potopoto, potopoto nde cope na biso na YouTube. Yo moko mpe moko obiki awa na YouTube, cope na biso nde kaka potopoto. Soki potopoto, tokopotana mpenza, buzoba mpenza, potopoto, topotani mpenza, obiki wiwi, topotani. So bokolobela Olga ape bino, soki sens bolobeli na kimia, bozaki jalelo na kimia, Olga kaba mbongo na kimia, Olga kaba mbongo na kimia ti na place okaba. Luka na solution ya promotion ya kabelo ya mabe ozoteka. Kasi eteka bakabelo ya mabe ya suka, batekaka nango bakabelo basoldaka, bakabelo ya suka, teka bakabelo ya kitoko ta. Oh, soki à la place bopesa boya makelele, tala matière mushakina, boluka promotion. Bayoutubeurs ya makasi bana poto kuna, mutakala pare aza kuna, Matumba aza kuna. Bokoma répondre mpe na Demer. Demer a expliqué noka likambo normal, bozwi agitation. Soki bozwa agitation, pourquoi? Pourquoi voulez vous agiter? Vous agitez pourquoi? Agitation ngo ya nini? Boka nango bosagitaka ndeni? Pourquoi vous êtes comme ça, les agitaires? Vous vous agitez pourquoi? Il faut être posé quand même, il faut être posé yaya, il faut être posé. Pourquoi vous voulez vous agiter, s'agiter? Agitation, agitation ya nini bwaka nango? Mesdames et messieurs, bino bakolo YouTube, bino bakolo matière, bino bakolo makambo, bino bako, bino, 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 ok, c'est bon. Bino bapete, bino makambo, bino numéro 1, bino ba numéro 1, ok, tonzini. Sikoyo bolingi yi nini? Yo na place oyo so bakabele ebimi sika yango oyo 18 pouces, soki 50 pouces oyo biso moni na place oyo biso wana balive ya koswana na Karine, moni ndako na nga, moni bakiti na nga, yela biso plutôt, yela biso formule ndenge nini batentaka perruque. Lakisa bato nde basalaka, batiaka teinture na perruque. Lakisa bato nde basalaka perruque ya mpe mabe te. Koolakisa mokili eyebi teke soki olakisi mokili, bato basomaka bino te te. Okolakisa bango kaka moke, me babaka ta nganga forme bana na ye, abomba secret mibale to ye moko. Lakisa bato nde balataka perruque, lakisa bato nde bazwaka entretien perruque, lakisa moto ndenge so perruque ebebi basalaka boye, babwakaka perruque te, basukola perruque boye. Lakisa moto nde baentretenaka kabelo, lakisa moto nde fo kotiaka huile ya kabelo, lakisaka moto so bazoplante o kabelo, fo omonaka, ozalaka vigilant. Eloko kolobaloba na balive yango wana, okola makambo bakiti te ya biloko ya mokili. Okosata mimika bongo te, ezango biloko ya mokili. Soso tokokende, tokokufa, tokotika bato kota mbongo ya mokili. Bamobutu bakenda, bareine Elizabeth abandaki reine na 26 ans, alataka couronne na or ti lelo akotisa mabele, alataka ya or. Sikoyo ebisanga moto kwa mama na akufi na succès, en plein pouvoir, atiki nyonso, akeka na robe yango kaka batieka na cercueil kaka ye moko, ake na pipo abupia, atiki. Oh, yela. Biso baavantage ebele, ozo expliquer biso makambo osalaka, kokotisa badistraction te. Mushaki nasala nini? Tunisango bongo, botunisa problème nini? C'est quoi le problème? Demande, dis-moi, boyebisanga mwana mpe no explication. Botuna nga mpe no explication. Tunisana, fo benga nga wana nimero na nga, toyebani. Otala statut na nga kitoko, oyebi, benga nga mura, benga nga, osanga, tunisanga mona. Naza bien approprié, bien calibré, bien formé pour te répondre à toutes tes préoccupations. Je suis disponible, tu dois m'appeler. Arrête de passer ton temps d'appeler Mouchakina. Non, n'appelle plus Mouchakina, appelle-moi. Bashia, Dekari, Oyebi, Benganga. Eh, Benganga, so yo, Benganga, eh, abenganga. Oh, eh, yo, Benganga. Boya e, makambo eza. Est-ce que attention, c'est bon? Est-ce que voulez-vous entendre le matcheur, le lutteur? On est bien un gars amateur. Par rapport à standing, par rapport à combo, et est-ce que par rapport à il n'y a pas matière, on dirait, il pas lutteur par rapport à dossier na nango, parce qu'on a bête pe dossier na ero retomber boum. Nga nga bête nga, il faut na yoka na ya bango. Ya bongo, ya guerre. Nge babimisa masasi nyonso, bakenda na molo molo. Ndambu ndambu. Tobunda, totala. Eh, tobata, tokita kike nguzama. Nguzama. Tunguzami, ema totema, totelemi. Ema tovandi, ema todendi. Todenda sikoyo, todenda kabo. Kabo. Biso todenda bongo. Tokenda bo, tokenda malema, tokeka molo molo. Tokeka we. Lenda lenda, lenda lenda première cabine, lenda lenda show, lenda lenda, tolenda ka tolenda. Biso kaka bongo na shosho. Biso na shosho. Ka boye. Biso na shosho tokolemka, bangisaka biso te, tokolenga te, toja toyoka. Mabende ka liwa. Elo nyonso bokoloba eza ekala, esi esalama. Elo moko te bobaka eza nouveau. Eh. Ozaka video ya annonce. Nazalaki nakoti, batinga lien na banda olia na so lien, nakotika na live boye, namoni kaka nabenga Mushaki na, oh, Mushaki na awa, toyoka. Non, c'est intéressant. Naza na Mushaki nango ampe bainkala na bato bakende bokende kotala baémission mo eza moto makolo e sia e bolobela biso makambo ya solo, s'il vous plaît. Bokosaka bato te. So oza na likambo ya moto akoloba te, vanda, silence, garde silence. Vous n'avez pas intérêt de venir nous expliquer emataki, ekitaki, ezongaki. Non, tona besoin nango te. Matière amujaki na oyo, toyoka ma matière te, faut toyoka te, il faut toyoka, il faut boexpliquer biso mpenza matière amujaki na, c'est quoi? Il faut boexpliquer biso mpenza matière amushaki na, pa Mushaki naza matière, Mushaki naza litière, Mushaki naza matière. Il faut boexpliquer biso matière. Apesa, napesa bino nde baindice oyo boloba, boyebaki retombe na makasi. Biso biso na carte Olga mobimba. Olga wana intérêt ko se réserver, parce que belle famille ne bebe na kati ya bêtise te. Bayebi yo za youtubeuse te. Nazo rappeler yo, tu as intérêt à protéger ton mariage, tu as intérêt. Donc tu dois appeler bato bakosala misala kolobaloba wana, banke botika libala na ngai est en danger. À bon attendez, babokilo na nation so bazala Kisasa, so mpe bazala na Ngola, so bazala bakoka te. Mpa biso sikoyo avantage eza nini? Bokilo yebi ke osala na YouTube, biso yebi ke tosalaka toka neti monde à part. Biso yebi ke biso tozalaka, biso na baparent bayebi tozala boye, toka neti monde à part. Sikoyo yo bayebi na bama monde, yo bayebi oza fille mo otekaka marchandise na yo, oza na produit na yo, c'est kabelo. Bato balinga batiango na motu, batise. Sikoyo oza na intérêt ya koprotéger baclient na bacliente na yo, mpo mibali na basi basoma, mibali basomela basi ma bakabelo, basi bamisomela bakabelo. Donc il faut protéger bango. Soki oprotéger, soki tu baclient, okobafouer no bango. Mais protéger, soki moto, je sais pas si c'est vrai, si c'est faux, so babala mpenza légalement, balati opeta na mosapi, il faut protéger. So mpe babala batangela mpe mbongo nde batangela basama bala batangela banene na YouTube. Bango na YouTube bakoma mokima bato batangela mo na YouTube, ba YouTube beso batangela mo na YouTube. Baa banani? Bafio ya YouTube batangela mbongo banani? Yango babala na YouTube ozoyeba te. Testi exemple na YouTube waza na intérêt ya korespecter nkombo akoma koporter neti fini na YouTube. Nani ki namoni nanga te, namoni te, namoni te, namoni te. Pourquoi? Parce que namoni te. Pourquoi? Parce que namoni te, namoni nanga te. Tu as intérêt de protéger ton mari, tu as intérêt. Mposo bosoto no ya libala ebimi libanda, ezala scandale na bakiti oyo présente biso wana, okovanda yango esuku te, ekomi no ngai. Tuna bato bayebi YouTube, bayebisa o. Tuna bato bayebi elenge ya YouTube, bato bayebi goût ya YouTube, baexpliquer yo. Ozaka vangu mura naozela oti yo fo ya mura ye. J'ai besoin de toi na oyo esanga matière ya mujakina nayoka, après tosolola bien. Donc so okosi na yo, obimi bipolaire. Mais est ce que oponi nayebeli yo mpo moto atembe okosa te, olobaka ya solo? Yela biso dossier, yela biso pa dossier ya mujakina, toyoka mposa toyoka. Comme ça tokotangana oyo toyebi. Tout le monde a intérêt de protéger son coin. Soki ose protéger te, ça sera catastrophe. Ekoza mpenza mame mame komba cage. Moto akima te, moto apekisa te, moto akima te, moto apekisa te, mpo ekozala nde somo, ekozala nde somo. Likambo oyo ekozala nde catastrophe na biso, bato bakozoka, ekozala nde likambo, ekozala nde problème, ekozala nde sombele, ekosenga esenga baintervention. Parce que so bolobi bien te, ata mpe bolobi bien, boyeba kaka toza mpenza awa na YouTube. Moto akima te, toza connecté, tozela, toza connecté, tozela. Bobiki wana matière, ok, matière amushaki na ebima, matière amushaki na ebima. Comme ça tokoyebana. Ngai nanga makasi te, toyoka kaka mamushaki na oloba, toyoka no soki eza nini, soki eza nini, toyoka. Comme ça tozonga toyeba epo tokoyeba mpenza ko totangana biloko moko moko, totangana ya problème mpe te. Toza moto akima te, boloba matière, tozela. Moto akima te awa, moto akima te.